Kana na yokate na yokate place Maria olobana nini o to landa ebo na ba telephone de to landa ka to yokake ebembe na yo mama na babilo mo abongo na yokate na yokate nga mamba ba TikTok oyo moni tenga de ama lili susu Batu msuba osa na bon mama na bon na TikTok bon sa bien ba o pe ba osa ya mabe ba osa pe ya mabe en tout cas liko na ngoba ngoma okuna baluba tata zala ate mama zala ate na TikTok bande ko ba ate donc kuna conseil exact église exact na TikTok exact na ba pasteur ba kota TikTok na ba sangoi na ba mutu tu onya tali ko na kuna to a mélange mais papa justice wa na mboke lande la mamuti mboka o batu bolia malamte bomela malamte tozolia malamte mtu ya mtatambola na kindumba na ina pochit okay boso amemona na TikTok ndenga na kamwe nana likambo kamwe te mona mtu ya TikTok na soutien kwa film na tona nebi so bia zo tambo na ngona pochit ndumba oui otama ya kindumba na ina pochit yanganyi sege tata na yako kite mama na yako kite boka na réseau ande ba ko Kolia fufu ndeto mona ra modero ya modeli ya fufu idéologie wane za ya nani ya yo jibombo toza ya modero ah takumi sinzambe poka biso tuto abana lemba histoire ba changer ngoti ya modero a vienna nga ya depuis a vienna nga me idéologie fufu yanga bayo balanga na ni na mars na bali ya modero ko mtapeksa ngai ke obala na bala te ba no jouer ka te carrière vide menga na tala e bonte na tosa e mama na ngai ya modero ta mkomo te ndali afufu na beta disuna nga aza même pas na temps na a obeta te pour ne pas batu ba ye ba izuka jibamba sala ka na mboko ke Lelo monde oyo pe changer ba deux fois pe comment surtout artiste et comédien surtout bino bana basi oyo boza pe na ba succès ba lobi na monde na bino ba lesbienne parmi artiste et comédien mi suspect ba comment pe ba lesbienne est-ce que yo kango o vivra pe yango mona kango po yebi pe ke artiste et comédien pe belé ba comment pe ba lelende tolobara ko lingaka basi moi ça lingi moi si viva ngwe banda kala Makambo e banda kale banda tongo. Allez-y bien. Oui, nga na ba 16 ans wana comme na ba 17 ans. Bana mokil mobimba di nouveau na kate Pinesil Sen. Salon bonne main coiffure. Salon staff. Et salami awan epiné. Salon na bino yango. Musikate na RRC. Musikate na tram 11. Musikate na tram 8. Bongo ba coiffeur, ba professionnel. Toza na Djibril de couloir. Souka Bodrindelo, artiste. Na yemoko Godard le château. Et c'est tout là en côté. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou. Madesu, l'osonapundu, du poisson, du poulet mayo, makayabu, bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga, dans une ambiance musicale, modèle Yambo Cannabiso. Chez Djonga, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga.
Je suis docteur Pichotonele, pharmacien de formation. Je suis formée à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. D'ici au collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. D'ici réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. D'ici cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Avec Dixi. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On y a sobo landa biso na Elenga Congo TV. Martin Engi double vitesse ya fisé na cadre kaka ya actualité poto sepeli sabino les Congolais de tous les partout babonné ya Elenga Congo TV tozana toujours ndenge bosengaki poto lobela yango. Lelo émission na biso na yambi bongo Jibombo. Toko solana affaire ma solo ya artiste comédien ndenge pe barando ezali maître Robert appelé solo ya actualité oyo ezali koleka pona bandeko na biso ya TikTok bomona ki Maria Tumba nde bakangaki ye na ba makambo nyonso elekaki batu msusu balobi papa sango Israel Mutombo batu msusu balobi pasteur Walesa batu msusu balobi ministère ya boye batu bele balobi selon mutu na mutu alobi makambo na ye. Alors tozana artiste comédienne Jibombo nde to solane pe affaire ya réseaux sociaux batu bele balobi ki politesse et koti makasi na réseaux sociaux surtout bandeko na biso majorité pe bele ya ba ya TikTok to koloba ba Union sauté mais tu ressens la analyse poé azali moi si aye bindenge ni na kolobela pe basi ko pesa conseil po ba yo kayango na ndenge ya réseaux sociaux. Mesdames et messieurs, toza ensemble polémique mukie et ko tipe bomona ki héritier Watanabe abete ki la scène musicale le 21 septembre 2024 maître Gimspe azana concert le 21 le 22 février 2025 dans la scène musicale Boende za la rapona kilti yambo kanabiso. Alors Jibombo tozane to sur la paix nae bandeko pe bazana besoin ba mona Jibombo elenga Congo TV tozuye lelo po esepelisa glory de souka la mignonne Tresimbelenga pro plateau kitoko na kati ya Paris. Jibombo, mesdames et messieurs, ye wana deja azali kokota na plateau na biso ya Elenga Congo TV boende ezalara na niveau ya Kinshasa pour na rosola kaka ba actualité et se pelisa patron leader 100% selé balancelé ya bino ye wana dalimoka na pesio ba mbote place ozali merci pe na ya Willy Mouchen, code mondial oyo azote la biso merci na Ladim Fumu Mokonzalos Temotema ya mama Arlette Fumu patron leader 100% ya selé balancelé ye wana 100% Dalimoka azana toujours pour na bino pour soutenir et bozala toujours na confiance ya Dali Moka Motomoko bien Jibombo Elenga Congo TV yo déjà à Koti. Bonjour. Bonjour. Merci. Donc Jibombo yo avant Afanda batebele o bazo découvrir na émission na biso ya Elenga Congo TV. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ah. Na rythme Congo kara. Na rythme Congo. Kande zala. Nde zala ra. Batebele bazozela ba mona lelo na Elenga Congo TV ndepe bazuyo lelo na émission na biso na ebite message nino ko pesa surtout na ba abonné ya Elenga Congo TV ba fanatique batebele bazozela olo ba na émission lelo. Bon, to solo la. Na ebika ke bo sepela po epa nga vérité ndem boka na ngai. Donc on a ko websam no yango ane ba abonné na biso. Ta lingi bino.
Glody, t'as un caillou. Voilà. Merci donc, na patron leader Dali Moka. Il y a un peu de 100% Dali Moka na Pesio, Bambo, te place aux Ali. Tous ensemble na Jibombo. Netro solane awa na émission na biso ya lelo alors kala moyen té bané penza bané penza ka 2024 on dirait na ébité hein na ébité son on la ba position nini 2024 penza on dirait na moni na zongeli sou ben zongeli na zongeli penza musalamu Alors, Batebele, Bani Baye, ba, on s'est présenté d'abord. Jibombo, oh, Batebele, Baye, Bino, Baye, Bite, Togo, le Bape, Bongo, Zalaranango, Nambo, Kanabiso. Nango s'est présenté dans Bandeko, Nyoso, Bazotala. Bon. Nana, Jibombo. Fonazo, on a penzane, bande, la film. Nana, Jibombo, moi, na yambuta, ma sebe. Lolo, malombo. Ouais. Nga mwana na epinze ba 2001 tata na penda bota nga na ba 2001 sikoyo nga pe na komi mampaka siko na bompaka sikoyo nde moma o na komo raisonner so na zongela no makamu me boye bonka na kati emission po anini nga na fanda kinanu après lelo na zongela masolo. Voilà, pour la ligne à Fandaki, après Lelo, Azongela, Masolo, au Banda Kopondengeni. Comme artiste et comédien, au Banda Kopondengeni. Bon, na banda non, ko sala. Nazo joué comme actrice na Bekoli. Série wana er na longwe, Masamba. Donc, na zaina Masamba, na ke Malula. Moi, moutou, karayo, yebi, kaka. Koko la kaka ndenge sala kaka papa na nga penza lingana za na si sa classe na nga na malula mais wana nga mo kaka na ke ko présenter na agenda na matete kuna nde na komaka actrice na école ba journée culturelle c'est ça bon kande na joua na école. Tu vas on jouera bien. Je me suis fait un peu de théâtre à Pléiades. Pléiades à Mboutamasebe. Je me suis fait un numéro de téléphone. Je localisé bango na suis fait ba place bango ba répétaka wana neni. Wana ba 2001. Okay. Ba 2001. Na ke ko lukana ba place bon ba répétaka. Alors na ke na komi kuna na se présenter. Na koti demande na ngai, en tout cas ba yamba nga bien. Série wana. Alors na ke ko kota. En tout cas na fimo ko ba ndo sala kuna. D'autres comme ba master. Pe à son âme hein, V12. Vraiment. Nando se pe amwa mwasi wana makasi. Ayamba nga pe bien. Na kuta ka pe président Kanto. Ba ilo Kanto, œuvre d'art. Iye photo sou sa rati wana na œuvre d'art. Na kuta ba ilo Kanto. Na kuta ka vien nga puissance. Alain, puissance. Na kuta ka ney. Didier Tremblement, Boutila. Nakutakae. On a groupe ça comme boni, ka groupe. Pléiades de Mboutamasebe. Ouais. Bato yokuta. Bato nga la kutaka kuna bangwana, nakutaka Roméo. Dans ba misusu nakobosana. Mais o nga na lo bande bato nga la kutaka. Voilà. Nakutaka bango kuna. A part oyo okutaka, banani siko ba koti na misu na yo. Yokutaka ba oyo tangi na groupe Mboutamasebe. Banani sko ba yaki kokuta yo. Ba ba kutanga. Bon, er nga na bandi musana nga. Après ba 1 mois et demi na moni Duche Kapanga pa yoku kota. Caméra. Président Mso Duche Kapanga. Na eko mona
Après quelques temps, hein, mm. on appelle Modéro. Mm. Modéro Totokan. Il y a Modé. Il n'y a pas de Kokota. Donc, tout le monde, artiste et comédien Modéro, Motona Foufou, à Koutayo, na Katia, groupe à Koutayo. Oh, il y a Modéro à Koutangat. Il y a Modéro à Koutanga. À Koutanga, na Katia Pléa de Mbouta Masebe. Ok. Oui. Mm. Ouais, déjà, tu as vu ça, il y a un film. Il y a malédiction. Tu es pâté déjà. Tu es pâté déjà. Tu es pâté déjà. Tu es pâté déjà. Pasteur. Malgré tout, tu es pâté déjà. Oui, tu es pâté déjà. 16 ans, 17 ans. Oui, tu es pâté déjà. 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 Tu es Oh, y a mon dieu, coutinga bon, c'est ça. Y a mon dieu, test la mise sur Oui. En tout cas, c'est ça ma bête. Nga na holo bana la vérité. Y a mon dieu, coutanga, nga na couta bah il au canto na couting tremblement quand de neuf sommes nous balin. Mais bateau bah coutanga. Président nga douche a coutanga kuna. Président Modéro. Akutanga et pambuta ma sebe na yamba président Modéro. Ok. Ouais. Donc tout le monde qui est na théâtre aux amours na Modéro alors tout le monde yango pour bande ko tout ba hotel à biso ba patron leader d'Ali Moka ya banansele 100% wazolanda biso libanga kitoko yango wana peselanga pe mbote na vice président Ziko Bengwa wa Bengwa na pesio ba mbote place ozali alors Jibombo, toloba ki na théâtre aux amours na Modéro té ou bien aux amours na Modéro. Pour à cause la kuta ki yo, mais azambi ya kana yo na masolo théâtre ben ndenge nini. Toloba bongo. Ya moi na té ya Modéro to za moi na nété na théâtre. Tala. Mona boulo. Ya Modéro a papa na ngati. Ouais, lelo na lobango pour épesa nga passi. Non, kaka passe pourquoi, pardon. Pesa non na simba non micro pour na pesa non message. Simba micro cha micro boue pour le bien. Ngai er na fin na ndaku. Na meka non beta non histoire au moins mukie. Ngai er na fin di na ndaku. Na fin na ndaku après quelques années ya kokabwana biso. Tozaka e pa ya Mbuta Masebe. Okay. Président Mbuta Masebe. To évoluer kuna baninga ba eko kuta biso kuna Modéro akutinga e pa ya Mbuta Masebe quelque temps nga na eko bela na bela ki moi hein ndenge sala kaka na bela ki mais er to zaka na Brazzaville kanto bailo kanto œuvre d'art œuvre d'art a ebisa nga lobito o sala Académie des stars. J'étais la première Oyo. Oh, quand ça baillo quand tu es ready à miss hein. Té, non, tchaka bien œuvre d'art. Voilà. Hein, tellement na to mesana ko benga e bongo baillo kanto baillo kanto œuvre d'art. Voilà. Ya fondateur yé wana. Fona lo bango pe a bien haute voix mon kilé ba. To e ko songa kin. Né ko ça moi ba fièvre, ya moi temps mon ka ya mukié bo. Bango ba longwe player de Pambuta Masebe. Mais nga na zara mutalibozo na eba déjà que Académie des stars et salama baké baé ko benganga ji bambo Académie des stars série wana présent so wabelo hein peu à son âme nga wabelo rango mutabenganga wabelo rango entendo soutenir bino ye mutakome ko soutenir biso na Académie des stars OK era benginga Aïe, c'est l'Académie des stars et bandi. Pour président, Wabelo Wanda Rosepe na Masebe. Mbuta Masebe. Eh, baza. Mbuta Masebe. Baza la guerre froide na bon mot, na ebité. Ba wela nini, problème on nini. Na ebi na ngati. OK. Oh, to comme ko répéter son atene, ce qui de lemba, eh. Atene de lemba. Na ko kende kuna to bandi musala. Avant to banda, Il y a Modéro qui a été mis en place pour le Kabiso.
Faut aller au vérité. Puis aux abats amicaux. Tous à la rapenda ban amicaux. Er non yé bissa. Oui, bipé ma cambo pendate. Na yé ba kana nous paye ma cambouté. 16 ans ko. Non yé bissol il soit 16 ans. Y'a moins à 16 ans. Soit moins à 16 ans lilo. Tanga simbi la nanga yo loba na kai. Faut loba toke loba. Loba. Pour elle que la nga lilo o nga moins nanga te 15 ans nanga ta ko matana porta yote. À part ko ki classe. Mais biso ba oyo 16 ans wane zaka na ke répétition ah na ke tournage ah na ke boy ta vie ta vie to continuer président wabelo muta benga ki après président wabelo era benginga bou ne ko kende to sangai na baninga problème ezalaka wana ezaka nini ya modere ndenga zaka plus âgé que biso oyende président bala mai pe aba nyonga na ngo hein bala mai ba sepela na ngoti ke bazwa ya modero batia e president na lo ba ya modero na so toto kani bazwa e batia e president bala mai ba sepela ati ndeti duchi aboya kana e aboya kana e modero za president ya so ngana na e players ok biso ba oto tika ka surtout nga ya modero manipula nga fort hein. Ngane na zaa. Ye modera manipula nga yo kolinga te. Academy de Star to bandake zara ya pamba Academy de Star. Bu, abanti. Eh? Nako balobani. A chaque fois zo stressé ngana. Na oloba non ngai. Nandenge nini? Nandenge nini? Zaki nani pana ye? O, naze pendaka apeti na eko. Eh, ye modera penda tambu sa maele te pana ngai. Atambo sa maela ta mko morote po andomu na nga kaka mala la tete oh penda so na mekika awa makambo ebeba ko tambwisa maela te na ndenge ni poto comprendre a ndenge zala pe ke president chelo maela linga yote ya mode openda zwa ide wana te atana ndoto azwa te poto no bavie ndomu no ndenge nini makambo nini bali ubeko andamo na nga kalo kwa mnyinga na mobali oh se poza kibongo batawana te batawana na zai bongo te ya modero andomo na nga bongo na sens ni andao linganga on dirait le kina emoko boye mwana mama na ye mwana papa na ye o comprendre na sens wana bon eu dou tia zongi na playade bisoto tikali bisoto nzima ngai mayonnaise do academy de star ane zaka ya ngai mayonnaise quand au fondé na modero to zara quatre présidents nga siko nde na lula ka mbongo modero banda na ngai au financière alors on fait ça poster eh asa bolinga kota financière abike mamba mbongo petit nga o alinga mamba mbongo trop ok asimba bijamboka ok allez yamayo afisa yini yamayo c'est que le yamayo zara na nyono ye bali suite na abika evre dera za vice président ando joué de rôle ya fondé vice président yemoko ya na biso président titulaire mayonnaise on dirait c'est son chef à répétition hein tu tout calabiso bandeko azara chef à répétition si je ne me trompe pas hein bané le kebile bou ye mon dieu on dit nga mami ka nga ka côté kuna finance comme au mois de 15 et on a le bas de 15 ba ba ebi ba ebi de 15 nezara oh to ke tourner place boy to ke hein ba théâtre msa tanga kala ndenge za ka bongo. Moi, 100 francs, moi, écoute, il faut les canards, nous ne pas J bonbon. Elle est comme Makuna, il est mon roi, et bien, il est au Kata, Nambange, Bele, Batbando, Kokanga, Nambangate. Na lembongo ya théâtre, on a un bon moana. Na lembongo wana, baninga la nga, balimbisa. Sona Fandi, Natali, mayonnaise en d'autres, belaza. Mayonnaise boko se a passé hein. Donc yo bande ko kosa kosa ba tout lo bande ba dis. Ma kosa kosa tenga za mo amukie. OK. C'est quoi nga za mo amukie? Ya mo de onde mtando manipuler nga ici. Oh comprendre tende na lo ba. Viens so mo de ro ando manipuler. Continue bande za nande nyini po. E bande za bo so mbongwe koti. Wa ko motinda mambo ke pa ji bombo ba bi de ji bombo mbeli mbeli. Oh ya no manke yo. O lukotu na ngamba question belete.
sope simbi na pesa na pesi sope simbi te o kakaka o balobi ba pesa jour boy mbongo ba pesi te comprendre hein bande ko na ngabo limbi sanga hein bo mwana nza epe mwa mkina za mineur o na rapé fier makasi te na za fier te ti na ki mukolo boy mwa fier ngo yo za la kaka ne lo bebi na muna ko na mi jamais si on a une mère à parler, maman banate. Voilà, voilà. Ah, voilà. Bana bakoli, comme bande. Bana bakoli, merci vraiment. Merci vraiment à frère Godé Moudingombe, Balobi, artiste et musicien chrétien. Oyo, Azali, na niveau, il y a Allemagne, Azobi, misa album, na e. 0 plus 0 est égal à 1. Vous avez déjà la page, il y a Facebook, na e. Bobeti, frère Godé Moudingombe, Boromona. Vous avez s'abonné na YouTube, na e. Frère Godé Moudingombe, pour vous dire l'album 0 plus 0 est égal à 1. Mais vous avez mis 3 chansons, vous avez la Derumba, na louange, moko, bananyon sur Nzambe, yabino yango wana, biso tout au rabat Nzambe. Bato bakoumi sa Nzambe, bientôt. Album Ezobima, merci vraiment. Na bandeko bona na biso ensemble na J Bombo. Alors idéologie ya kolia fufu. Eza ya yo to eza ya ya mode. To ya modero. Idéologie kolia fufu po ba bazoze la pina ba réponse na yo. Kolia fufu ne to mona ra modero ya modèle ya fufu. Idéologie wana za ya nani? Ya yo J Bombo to za ya modero. Ah nakumi sinzambe poka biso tuto abana lemba histoire ba changer ngoti ya modero avienanga ya depuis avienanga me idoloja fufu yanga oh oui idoloja fufu ne modero aliaka idoloji wana yo muto banda idoloja ko lia fufu oh nande kolo masolo mokile ebi histoire ba changer ngote na lobi ngo bien histoire ba changer ngote ya modero azui tan ana ya osa akopo yo ya olia fufu ponga na balaka e nga na bali mobali na nga do ya modero aepsa nga lobi shi bambo ayo lingo bala mobali no linga si so carrière wana imuta ebi so ya mta ebi sa nga bongo ponga bali na ba 19 ans hein pour 18 et demi ça là t'es 19 ans voilà ouais ah ibi non mobile nanga oh linga si sang carrière mais natala qui na obité vio ya biso ba artiste oh ba danseuse ba actrice oh comédienne oh ba traité abiso ba ndumba voilà eh to bala na passe maman a beau a aimé sa lobby maman. Âge baba la rayangoyo. Baba la na ba 30 t, baba la ba 40 t. Baba la rande nga mulubat. Et balu baba la kuna ba 15 ans. Mais nga kuna débordé na comment est-il 19 ans. Non ko ça 19 ans en juillet, nga ba yo bala nga na mars. Donc il y a on aimé simino que 18 et demi ans la ti. Ba yo bala nga na ni na mars. Na bali ya modero ko mutapeksa ngai ke obala na bala te obando jouer ka te carrière est vidée mais nga na tala e bonte na to sai mama na ngai ya ngona bali na boti bana nga bakoli na sima na nga e nga na zo bota bota moyena bi malisu na masolo ya te mobali na nga pa kosa nga ke te o continuer na yo so bali nini la kisi boe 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 eh eh kam ta pesi mbongo na e papa papa so masolo change a baluki o sa soutien non ça est souni l'état e binga nzamba e binga famille siko non ça est souni ndé la fandara ya modero ko ti histoire ngo fufu ndé bo mona ka ko mo lia fufu na peki sa a kata likwiti ta cha mnone alia mais balobi histoire ba changer en ngote ya modero ta mkomo tende alia fufu na beta lisuna nga aza même pas na tana a obeta te pour ne pas batu baye ba izuka ji bamba sala kana mboko yo siko ko beta te yo bande ko liende idéologie wana bande ko liende kasi to tie pa masebeti to lobi bon to sa so ba théâtre ba logique ti OK
to boya ki ideologie wana to bi awa mtu na mtabi mana ndenge na ye misala na yo na ndenge na yo quand toi beti kuna œuvre d'art modéré kuna gaya zéro ya na ngaza ni lo côté nga koto bilialia mayonnaise kuna eko kwa na mwasi ya buzoba bo iloko so kaka ndeka to muna na via lelo okay. Et Zalara li solo na tangwa kala. Lelo nga na komo vivre ngwa hein. Moi si o aluka ate. Moi si o ya luka kate. Balia ka ya tali ko anko ya pamba. O kamo epe babambie na tata. Mpe makambo esili. Moi si o sara nini te. O ya luka kate. O aluka rambongo te. Aluka rambongo te. Balia ka ya tali ko anko yo. Baba se bele baza ba otele ngana. Naba Kinshasa. Naba surtout Kinshasa. Na ebite na ba interieur peso ezala ka bongo hein. Ane lo kote. Posaka ya kuitu. Amila ka masa. O sombele ka denko yo masole sili. Konvie ka ba. Me biso ba oto banda luka mbongo na bo mwana. Na ebi valeur mbongo. Na ebi ke ngai mobali so atali ngabo Mwana onde boye. Ko luka mbongo makasi boendeni. Na bo mwana. O bandandeni. Fanda bien pota. O bandandeni, ponga so en sali beti c'est que volonté. Pe na za pe na tan en sala ngote ponga na na ngamwa sabato. Comprendre? Amwa sabato. Alors, est-ce que na ndenge na bino pe na théâtre bo ebani pe na ke ba ba série na bino pe ba style lo oyo, eza pe na ba artiste comédien misusu ba na basi, ba jeune fille. Oyo pindo lobi ke likolan ko oyo ba osarana ba ba sarana ba pe bele bon serina biso na ebite pop so za ba mi ke to za pe ba trop vie masanga te to za pe a vie wana pinza te me lelo zo mona lelo nde to komi ko mona ngo na ba quartier to zo vie vraiment ba bongo na ba lelo na baninga nga basi msupe ba peksanga ko bale me lelo yo e koma bango mo balinga mi bali bakoma na ba buchu oyebi buchu maybe o babaksa buchu babaksa te ko linga ba petit garçon okay. Netu yo mwana bo eliboso na nganga na komo linga yo poani ajwana o mama psaib sanga ke aja makambu ne yango yo za diferenza diferenza o musuna musa o ke na comprendre o comprendre non buchu o batba lata ka kuna na simate nganga lo ba buchu a makambu ok. O fandi, o lingi mwana mobo ya mobali ya mukie. Nde babenga ba buchu yo mama kwa mukolo lo kwa ngai boye na lingi mwana mo ya mukie. Buchu ya ngwana. Ah ok ok ok. Comprendre. Comprendre. Biso ba osko to lala na yango to lamuka na yango. To za ka so na tawa la te. Na ebi ke na ba ka bu. Sheranza. Lina so nga ba zali. Oui oui. Oui oui. On est sûr na nga mbay na nga MK Mukampia ya yo yango wana est-ce que le lo monde oyo pe changer ba deux fois pe comment surtout ba artiste comédien surtout bino bana basi oyo boza pe na ba succès ba lobi na monde na bino ba lesbienne parmi ba artiste comédien misus pe ba comment pe ba lesbienne est-ce que yo kango o vivra pe yango mona rango po yebi pe ke artiste comédien pe belé ba koma pe ba lele nde tolobara ko lingaka ba si mois sa lingi mois si viva ngwe banda kala hein oh makambo e banda kala banda tongo ba lesi bien oui ngana na ba 16 ans wana comme na ba 17 ans na ya réunion boye wana er to komi to sa na ba moderon to sa ba réunion po ba serane ko maka ba réunion bele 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 po ya modero ko maka luke ko maka de mde star de modero to to kan ok aebi ka ke mutu to li ane mbongo ji bambo donc mutu fo a me kana ko chauffer mouvement oyo ke endi mama mokile ndi ma ke academy de star de modero e aka na réunion bo e na kuti ba kitinyo so plein actrice moi à côté c'est qu'on entend à combo na été. Azalara joue ou bien. Moi si quoi?
Naye na fande liye. Place zala ete. Ache nga jibamba wa yao fanda. Na nenge kutu yora sone mabete. Oh, seri wana o yebe la mambo wana wapi. Ya yeah, eko kilipe yebite. Ba 2001. Ba defwa, defwa. Wana ba defwa, defwa. Eh, to eba mambo ba defwa, defwa. Ten. Ok. Eh, to oko la to eba mambo ba Karine. Karine nanga ye yo, Karine nanga meza. Mm. Akate geto kenda ti maluku ndele yo ba koma onsala. Non, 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 non. Mm. Wana te. Na ina fande la mwa mwa siwana. Yip sanga ke nga mwa. Kiti zati yo fandi na. Kiti ati ya. Yip singa shiba mba ya fanda. Mm. L'essentiel kapo na loba na renyon. Ok. E nga na ho loba na renyon mwa mwa siwana. Zo simba nga na mipende boy. Oh. Me nga na mwa si. Mni nga nga mwa si. Ata sali nga boy. Esa nga ni. Yo kompane no pe mabete. No mwuna pe lwa mabete na yabi ke aza mwa si na ata pantola jean. Ok. A osi mba nga mwa na ono mke. A osi mba nga mela liko kunga kuna na loba. Eh, papa. Lobi na ngona repetisyon. Me, mwa mwa si wana, to benga eka mwa mwa si. A panzanga sango mouvma mo bimba. Na palpa, yi bango siko ba benga terme na bango. Na oka kako palpe. Na palpa ki shi bamba lobi na renyon. Nga siko na oka pote? Ko palpa ngo nini. Non yi bati. Ezaki nini. Ko papa o asimba ki simba ki ona mipende na obi nga mwasi yepe mwasi. Suke bisa ngelo nina uka kiana. Ali boma. Nandenge to continue ka makamba ngo kaka ya. Academy des stars de Modero Totokani. E blessa baninga nga mingi. Lelo na osenga pardon po to comme ne so bampaka hein. Mama deux fois wana. Na mamba ba deux fois. Kala. Bah les ibiens et bandakala. Kala papa kala. Bah c'est comédienne. Bon. To lobaka na kati artiste comédienne hein. Po o on a pe azayina biso na kati mouvement. OK. Eh y pas azayina biso na kati mouvement. Na lobani. Est-ce que lelo bokuta na na ou bien? To kuta na te. Na kuta ko rappeler ango a komika oji mamba boni mamba kala boye. Asi et si là ou bien zala kaka. Ezali. Et comment makasi? Eh makasi papa, zwe la on a mikanda. Azilo. Ministre so azo luka bonga mona sa, na ke la kisa. Ba deux fois deux fois. Ya makasi. Ba deux fois deux fois. Ya makasi, ngamo na ke funda. Oh, na so vérité. Yo ka. Oui, ba deux fois deux fois bele. Na yebi na o apal para nga wana. Ibe balinga ayo. Eh. Alingi nga memba asimi nga na mpende. Nele ti pe ponto o jina e bitela jini wana pe ya kala ana yo kakani. Me sweza ka lelo me ofunda e. Sweza e lelo. Ana de dommage. Voilà. Donc voilà, merci na patron leader. Y a banan sele 100%, y a banan sele Dali Moka, patron leader na PCO bambo te place aux ali. Alors, affaire Modero neto zolo ba ya modé. Kolia wana nyoso ndo lobi ko tikela ye, yo lobi ka tikala ro benga yote. Est-ce que bomona na to bomona na te? Oh, ya Modero to monana. Yo bia benga yote, ya benga yote ma azwara idéologie na fufu. Oh, ziano o benga nga tanke ki. Azu idéologie a monique nga na za esu si yo senti. Ye azu idéologie a fufa wa ndiko lia na e. Abeta iso na biso. Na yo ga ku seremo a wanga na ke o. To za to wuta. A wuta e pa ma sebe te. A kuta biso ba o te. Ya sa so teatre so place nini. En tout cas désolé. Bo tu na ka ya lumusu. Ya Modero a stratège. Mto o tukolo kukana Modero na stratégie a zate. Comprendre. Tinga eux mon père mbaye nga peksa nga ba théâtre oyo azayen a raison. Oh. Lelo ozamwasi lelo na République démocratique du Congo, ba réseaux sociaux oyo ba lobi ezo boma ba cop, ba ba kombe poli surtout bino bana basi, likambwa TikTok. Na ebité message no groupé sa pour lelo pe tozo mona yango, bande ko na biso a TikTok surtout ya bande ko na biso ya basi. Oh, peu basio que ça va tout sonner. Misou baso sala ngo ya nenge ya bien. TikTok ezana ngo bien, ezo pe ça va marcher. Ba publicité to boyi ngo te. Mais ezo ki ndepe na ndenge ya mabere msusu, ba rando na ba journaliste, ba pasteur, ba tebele. Message no repé ça. So to lo ba bongo pona affaire Maria Tumba. Oh, ezo leka. Na bande ko na biso. Message no repé so za mwasi.
nga mamba ba TikTok oyo mon etenga de amalili lisusu hein batu msuba osa na ba oma na ba ona TikTok ba osa bien OK ba ope ba osa ya mabe ba osa pe ya mabe OK en tout cas liko na ngo bango moko na baluba tata zala te mama zala te na TikTok bande ko ba te donc kuna conseil ezape église ezate na TikTok ezate na ba pasteur ko ba kota TikTok na ba sangoi na ba mutu tu onya taliko na kuna to amelanchi tata zate mama zate église ezate bo comprendre donc kuna nga no tala nga maluba pe ate mamba TikTok no chama lubati na ape na conseil au pesa bangoti o asala amabe asala o asala malamu asala même babi kindumba pe koti trop na TikTok ba bêtise koti trop ko finga live yo rolo bani surtout bino bozabasi poko finga na bana na bino pe bazotala ngo ba bêtise zo loba ma ko finga ba live yo zo lobani mais papa justice wa na mboke landela mamuti mboka o batu ba olia malamu te Bomé la malamu te tozo lia malamu te muntu amtatambola na kindumba na ina pochit OK bo soa meme ona TikTok ndenga na kamwe na na likambo kamwe te mona mukyo tikara na soutien bo film te ona TikTok ne biso bia zo tambola na ona poch kindumba oui ota ma kindumba na ina poch yangani sege tata na yako kite mama na yako kite bo kana rezo ande ba okonga justice sa msana bakangi mawo ya tumba yo lobini wa ba kwetu mona mboka na biso muluba nde konanga muluba me bakangie na TikTok likola TikTok bakangie ba jalu oh mande ngini kote a maria no luba ka ba jalu ba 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 jalu na e nde ba komise ti place wana mona ba tuwe bisanga sala ane nga no na yokate na yokate place maria o luba na nini o nanani tolanda ebo ina ba telephone de tolanda ka toyoka ke ebembe na yo mama na babilo mo abongo na yo kati na yo kati mais ba be change de ba life o esalemi ba te bele ba lobi contre pasteur Walesa misu ba lobi contre Israel Mutombo ba droit de réponse na ye ne ba te bele ba sécurité afinga ba onde tini na yo ke imbécile te na o ke lote nga o ki ka vérité donc côté na tcha entre parenthèses non qui ka vérité pamba c'est tout merci Jibombo alors toujours kené na suka binopé balobi bozo bébé ça peut ba réputation ezo beba makasi toto landa vidéo o ya mariage entre bino na bino artiste et comédien muninga la bino bali meta ba message bozo koma na ba carton bozo koma message moroza bien té o bana bazana ba parents bazana boye ko accompagner muninga na bino na mariage bo pese cadeau bo sala ba spectacle bien zala ka mais bo koma ba bêtise na ba carton ba papier bongo message ni bozo pesa o ba konza mboka pe bazo tala tala so problème ezara pa parti c'est comme elle ba yakole la biso mais tala bo soto na libala muninga na bino yo moko mona makambo ana ko pesa message ni papa nga po na ngana ebina ngate so na loba esu nini hein en tout cas mamba kongo etika linzambe mo wa kita ndenga lata ka nzoto ya mutu sera yesu ayaka en tout cas touro pala ta nzoto ata nzoto mwa mwa si po yo kata dosi o Otanga ki papiana na mariage ba koma ki nini? Totanga ngo biso mbale. Totanga ki ngo biso mbale. Obi misanga. Bilo kasi bilo ne mutu. Ela bino. Ba ba so ba bua kalibanda. Iyo misanga. Ba bua kalibanda. Ko bua kalibanda so esili. Ese mo muninga seni. Lokola abali. Kwa bali. Après. Boso abali nda ke sa pula e. Ando bota er nyonson. Ko kamwe. Nzambe emoko akita dosia Kongo soka olimu isango soki akubandela ngo soki akomme ça soba mindele na ebite aya kaka emoko voilà merci tokomi na suka alors bo sola rappel bien na ba xil pechanga na ba bo sola ba bo sola sola na bango en tout cas nga penza il faut na lobala nga vérité nga banana fanda na zwa occasion ya kokuta na bango ti la tourne raté et le côté kasi konde ko banda carrière na yo beaucoup tana te ko ba ni 20 ans na nga oyo basila so to ye ba to ye ba ni ya bakombo l'autre fois na zaki na tournage ya nani ya gesho to kutane na Jérémy en tout cas ya yo ya ngoyo Jérémy Chabani nde ba balo ba impoli na kamwa
très poli à mon an et à nanaï micole belé boye et bobo et pour bisou comme l'aime solo quoi bah mambo mengo hein tout fan dans la bisou ma belle vie en tout cas belle vie tout tourner n'est pas guécho beaucoup tanaki tout coutané n'est pas rocambole et pas guécho est-ce que bah yé bakapena tant bah mon akoboué oh bah yé bah jibambon respect. Il y a le roi Mambo Mengo. Mambo Mengo ba bosane. Bon Mengo bosane été. Nga pechi bonbon en tikala ya kombot. Attends ça là nga isuti. Voilà, merci. Merci ana lo ba place wana. Ko sala te c'est trop dur. Po na zongeli na zongeli na za na feu de l'amour. Place wana il faut mo kilé yeba. Na za duche kapanga. Na za pe ana duche. Nous avons évolué ce qu'on a. Vous avez un asco. Oui, nous avons un. Nous avons dû checker par. Bato bakutayo yo komi pana bango siko. Bato bakutayo. Bato bakutayo. Papa. Et on a entendu que zongi la awa. Na bande est pas geisho. Président nga modéro atinda bato ba ebisanga nini. Oh geisho ayana simana yo. Boy na boy papa. Et mtana makambo. Ngana fanda ki nazonga nazaina don na lobani nazonga ki a zero bango batie ba pa ba komi banda longwa a lemba tiki ngasani okay. Nga siko na obanda na lemba en suna suki ka na ni na lumumba na echangera na samba na mutana ki ngasani na lobaki yo ngana banda ka liboso a gesho ndenge ni na omikita na simanini boye modero ye pa yara okuta nge pa masebeti. Je ne sais pas si tu as un problème, tu as bien, tu as même moral, problème, tu es rendu à l'autre. Monde de théâtre, quand même. Voilà, tout est le manabiso. Tout est le manabiso. Merci, Elenga Congo TV, Martin Engi, double vitesse affisée, Dimitri Manga, Porte de la Chapelle, Paris-Bruxelles, solution chez Dimitri Manga. Merci, Nakarisha Sadik, la Finlandaise et Maman Sociale, Oazo Talabiso. Merci, na Fabio Lamadidi, Nakata Belgique, na Pessio Bambote. Merci, na Rachel Panda, na Belgique Bambote. Na yo. Alors, tozo kabo anabiso, caméra en repos. Tosilisa émission na biso ozongel déjà ba makambu na yo nyonso ekoleka ndenge nini. Oui, eleka bien na maboko a président na kapanga na ebike ekoza bien na repetaka na zongeli pe makambu na kitoko donc na zape nzakuna ye moko kapanga na ebite ebite. Invité. Bato bazan na poto, baza partout même en Afrique. Numéro de téléphone à yo, plus 243 pour babé nga yo et que ça la bien. Jibomboye yo, artiste et comédien de Elenga Congo TV. To yambie a 81. Banina plus 243. Plus 243. 81 51 60 180. Bande lango. Plus 243 81 51 60 180. Jibombo yo, artiste et comédien, Azongeli, Masolo Nae, Glody Diasuka, La Mignon et Tracy Mbelenga Pro, na Pesibino, Bambote, Plasi, Bozali, merci vraiment, na Dali Moka, patron, leader, 100%, Yabana Nsele, confiance toujours. Ebele, Omoni, Jibombo yo, Azongeli Masolo, Dali Moka, na Ebi Kiarobe Ngapeo, Erosala bien. Et ça qui toko. Et ça qui toko. Na pesimbote na grande tour nanga na Belgique. Nathalie Mupenda moto. Nini? Nathalie Mupenda moto. Mupenda moto. Yango ana papa ka ndengo lobi. Na pesi vie nanga yi. Michel moto ya nanga ya makila ya nanga Michel moto. Na pesi Guy Mokonzi Kabala. Babo ya basambwa. Na pesi Piero Kabala. Toi famille Kabala. Pesi Louis Mwanza Kabala. Donc, bao ya nga bangwana. Eya ya moye ya na butu. Bao basute na nga bangwana. Vien na nga kaniki. Gilin kaniki. Tala kayo. Na pesi semeki na nga Claudia Sassou. Claudia Sassou na matete na ngilima. Tara yo ba petia biko.
Le goût de ça. Tosa wana. Voilà. Na la présent na douche kapanga na na katia fait de l'amour. Voilà. Alors, passe un message ba oyo bazala ba deux fois ba tika yango passe un message. Te wana ya ba sentiment na ba on. Na na tole o pia ba on te na boyi ba finga na commentaire na boyi. Et ya ba sentiment ya bino bo sala ngo timko bo lemba. Timko ba olemba. Eh, ndeti nga zo memnga ba defo esimbate. Yo taka na banda ko lala na yango banda 19 ans. Ti lelo na komi na ko mampaka. Mo bangé lo bala ngo sera na nga Gabriel. Batir to 15 pe ba otala o message. Batir to 15. Boke no nga ne boke nda na ngo. Ne ba finga. Te wanga na ebina nga te. Babi kuna papa te mama te. Église pe zate. Ba pasteur, bolongo na TikTok, bozonga na Facebook, poma ambezate. Toke na ngobongo, n'est-ce pas? Voilà, merci Elenge Congo TV, Martin Engi, double vitesse affusée, tozaki bongo na Jibombo, artiste et comédien ndeto sololi mais ba émission pe belé to bando ya mbaye poto sala banalise, nenge azongeli pe masolo na ebande ko bokenda poto kala. Boebi elongi nae na ba o bazo kende sikoyo na ba o bazana Kinshasa ambiance déjà ezongi Jibombo ne to sene émission lelo bo benga pesi bino numéro nae e ko sala bien soki bo jouer pété bo bengi numéro na biso tozana toujours poto sola merci vous na leli dadi kalonji talaka yo wa petit na ngaye dadi kalonji na kata bela le goût de ça na pesi bino ba mbota trop. Oh, mutula, nobo soutenir. Nde kona bino, makila na bino. Moi la maman na, moi la papa na. Tokos, to suki wan. Voilà, merci Elenge Congo TV.